Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santo. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Papa, merci okomisi biso na mokolo ya lelo ya le 7 août 2022. Le 4 août 1951, 71 ans après, Nzambe na ngai, toyoki mateyi. Papa pasteur asili kolesa biso, tokoloba nini biso bana na yo? Tosengi kaka kopetola biso mpo toza ya kokoka te liboso na yo. Bolongola biso ya bonzoto, bopesa biso ya bonzambe mpo ete tosala mosala na bino. Boyaki na moko moko, toyaki na basani ya pamba, tolie bilei ya bomoi. Posa ya bana no mingi na ngonga oyo ezalaki bakumisa bino, me mingi bazali na bandako, na ba hopitaux, na ba prison, bisika ya ndenge na ndenge oyo toza komona te. Papa, topesi nyonso na maboko na yo, kotala mabunga na biso te. Pesa biso makasi mpo tosalelo na solo, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Je te dis avant nabanda maloba na ngai, pesa ngai nzembo liloba na ngai. Liloba na ngai. Liloba na ngai, liloba na ngai, liloba na ngai ekoki kobongwana lokuta te. Liloba na ngai atako eumeli ekosalela. Bana na ngai botika kolembisa kondima na bino. Bana, liloba na ngai atako eumeli ekosalela. Bana na ngai botika kolembisa kondima na bino. Liloba na ngai, liloba na ngai, liloba na ngai, liloba na ngai ekoki kobongwana lokuta te. Liloba na ngai atako eumeli ekosalela. Bana na ngai botika kolembisa kondima na bino. Bana, liloba na ngai atako eumeli ekosalela. Merci, je te guide. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Le 4 août, oye! 4 août, oye! Ba jeune, oye! Ya solo batata na bamama, maloba ezali mingi te, toyoki mateyi. Lelo 71 ans après, ba jeunes oyo balakisaki na papa Mfuma Longo ete bakosala na ye ba jeunes yango ezali biso ou bien bato mosusu? Ezali biso a ba jeunes oye. Ya solo ba tata na nga na ba mama na ngai towuti mosika mpo likambo oyo ekoma lelo ndenge yango ezali. Bakoko oyo bamonelaki yango mpasi, me ndenge bateyi biso bazalaki na bolingo, bolingo oyo bazalaki na yango, yango baconstruire l'église Oyo lelo yo na ngai tofandeli na poto. Toza ba ambassadeur ndenge toyaki na mikili oyo. Ambassadeur nyonso ya mokili soki président asepeli na ye a instruire les affaires étrangères Apesi nkombo ya moto wana avant ba valider yango to ba publier yango, bakobengaka agrément, c'est-à-dire batuni na pays oyo yo ozali accrédité. Lokola soki batindaki yo na France, Les affaires etrangères ako instruire affaires etrangères ya awa batala soki dossier na yo to casier na yo ezali malamu. Ezwakaka mwa temps soki bapesi réponse na mboka balobi non, moto wana tovandaki na ye na France, Etamboli na ye ezalaki malamu. Wana nde kuna ministre a valide yango. Soki ba valide, ba publier, l'ambassadeur aye to akeyi na pays oyo azali accredité. Tango ye akomi kuna, aza na makoki manso. Kaka kobanda na aeroport, basi bazwilaki ndako, biloko nyonso na kati. Wana ambassadeur ya mokili. Nzambe alingi biso mingi, azotala ba casier na biso judiciaire te. Atindi biso toye na mikili ya poto mpo toya kosala mission oyo bango bayebi, oyo batindeli biso. Pamba te ntango tokoyaka, tolobaka moto na moto ayaki na ndenge na ye. Effectivement, toyaki moto na ba circonstances na ye oyo ayelaki. Ba tata na ba mama, Papa moteyi thème na ye ezalaki ya songi songi. Tozali kotonga lingomba ya sika to mokili ya sika oyo tozali kotonga. Tosala effort totonga yango ndenge bakoko na biso batongaki lingomba. Le 4 août, toyebi histoire ya papa Mfuma Longo Diangienda Kuntima. Ndenge bayaki kolakisa ba jeune na vallée na ntongo alamuki ake kotika mwasi ne na hôpital, ake mosala, azonga na midi, akomi na réception, balobi mwasi nonso akufaki, aza na morgue. Ayoki kaka na morgue ye moko a se diriger ake kokota na morgue mama kaka te moto azalaki kuna seul me bato mosusu mpe bazalaki toyebi systeme soki moto akufi bazipi elamba ntina motu Papa akoti ake kaka esika mwasi na ye azalaki ye moko ayebi nini asalaki babimi na mwasi na ye kimbangisme oye bato bapanzanaki po à l'époque c'était les blancs oyo bazalaki kosala kuna Bapanzani, bamoni lokola fantome. Papa ye mama atikalaka lisusu na hôpital te, akamati mwana azongi na ndako na mama. Nzambe alakisaki nguya na ye malgre mokili yango, surtout loposo tolati, toyebi kaka eza loposo moko ya pasi. Ba jeune lelo biso nyonso tozali ba jeune, eza boye te pamba te biso ba jeune ba vieux bazalaka te, biso nyonso tozali ba jeune. Bateyi biso banso totambola kaka na solo, towuti mosika bipai tozali kokende, ndenge papa aza kotinda ba message tozali kolanda, totikali na biso mosika te. Buya tunnel esi emonani na yango, tokomi presque à la sortie de notre souffrance. Bolingo, mibeko mpe misala. Misala yango bazali kosenga biso 10 euros par dimanche mpo na biso c'est rien. Na Afrique ndenge kaka mama Selo asensibilize biso, soki totali bato wana Rien qu'habillement na bango, kolia na bango, okomona ete vraiment ce sont des gens démunis. Baza na pasi. Mais ndenge bamipesaka na mosala, batata na bamama, nazalaka na centre d'accueil oyo ezalaka ke toutes les paroisses ba se rassembler na centre d'accueil. Mondimi moko moko, surtout avant Covid, moko moko akoya kopesa mbongo, akosimba loboko. Moto nyonso alingi kokomisa nkombo na ye. Okotanga moto wana olobi me oyo na bati banda lobi nano alie te. Me mpo na Nzambe na ye oyo apesi ye souffle de vie, bato wana bamipesaka. Soki natali nga abi mais pona nini biso te? Biso meme 10 euros, meme 5 euros, c'est pas tout le monde qui va se lever pona ya kopesa. Nga nayebaka ko observer 5 euros, soki tolobi biso nyonso totelema na 5 euros, nalobi te ke ezangaka te. Ezangaka to ezangaka te? Ezangaka ya ngai ezangaka. Il y a des jours comme ça mpe ya solo oza mpe na 2 euros te, obandi okonte basantime osomba mapa. Mais la plupart du temps Nzambe apesaka biso. Mais 5 euros mpona kotelema ayayayayaya. Mais dimanche nyonso toza na ndako ya Nzambe. Batata na bamama, zala na niongo ya moto kasi ya Nzambe kofuta yango ezali mpasi. Yango wana batata na bamama totambola kaka na solo. Nzambe bapapa balakisi biso ke baza banzambe, basali makambo ebele mokili mpe emoni. Me badoute ezali kaka. Toyoki nzembo ya Jedeki. Mais nyonso ezali kaka na bolingo. Ekangami na bolingo ya hypocrisie te oyo ya solo. Na bolingo Nzambe ayaki na se. Na bolingo atindi mwana na ye. Na bolingo apesi biso lingomba oyo ya kitoko. Me bakoko na biso bamoni mpasi. Lelo biso toye na mikili oyo ya poto libaya ti lelo tozali komeka me tozokoma te. Paroisse Pilote oye, libaya ekotiama un jour to ekotiama te? Na bolingo ya solo, batata na bamama, tokanisaka kaka mpasi ya bakoko, mpo soki tozokanisa yango te, yango mpasi na biso ezali kosila te. Bateyi biso bazali kokontinue koteya biso, mais souvent tokomprenaka le mosusu de travers, parce que ndenge na kolobaka toujours, l'interprétation, c'est un art. Soki tobimi kaka awa, batuni: bateyaki nini? Papa Fred alobaki nini? Moto na liloba na ye. Mais or ntango azalaki koteya biso bonso, tozalaki awa ndenge tokozalaka na classe, très attentif, biso nyonso miso epai na ye. Me soki batuni kaka balobaki nini, bayebaki nini, toyebi lisusu eloko te. Batata, félicitation. Eza mbala liboso te nayoka chorale ya batata. Ezalaka na Kisasa kala, oyo tozalaka na ntango wana, chorale ya vétéran, toyebaki yango. Oyo tozalaka na ntango wana, toyebaka vraiment. Boyembi kitoko, tosepeli makasi mpenza na banzembo yango. Boke kolokota na bino banzembo ya kala, tosepeli mpe na félicité bino. Oyo etikali, bokokisa, pamba te nyonso eza ya biso. Eza boye te? Tozala bana na botosi. Bana ya cataracte bazali awa? Nabosanaki, nalobi lukaya. Bana ya cataracte, soki nasilisi maloba, tokose retirer 10 minutes seulement. Maloba eza mingi te. Toyokani e? Nazaka na message ya moke ya kopesa bino, tozongi na kati wana. Cataracte ezalaka bandimbo e? Nzambe. Ah, cataracte, soki balukaya banini, ah, bandimbo na bisimombe, cataracte, bandimbo. Oyo natangaki na Mbanza-Ngungu, oyo nakolaki na Mbanza-Ngungu, na wapi? Matadi mpe cataracte. Ah, Gombe, Matadi. Ah, makambo yango mpe trop compliqué. Bon, likambo te, tokomona. Paroisse Pilote oye! Bana botosi oye! Basaki ya nsima, tokosomba to tokosomba te? Tokosomba. Ayayayayaya, papa lobi, mais j'étais content de voir tous ces jeunes. Bajeune yango nde biso, eza biso. Ah, des fois j'ai des doutes que c'est nous, mais bon, eza biso. Papa, eza biso. Azalaki te, mama Zoba. Papa amonelaki yango manaka manaka oyo papa alobiki ezalaki biso. Papa, biso tozokende kaka, mama, tozolanda kaka malemi malemi. C'est vrai que ezali neti Merci. Eza biso, eza boye te ya? Eza boye. Totambola kaka na solo. Oyo bateyi biso tobomba mpe tosalela mpo ete mokolo ya suka tozwa kobikisama na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen.